Abonnez-vous à Exemple TV et n'oubliez pas à liker la vidéo et d'activer la cloche de notification. Voilà, c'est parti. Premièrement, félicitations na œuvre ya artiste, félicitations na idée. Malgré tout, eza nakoba ndeni expression nini nakoka employé, peut-être ya nzembo déjà, Lwambo na Madilu bayembaka. Voilà, parce que le rythme est déjà. Ouais, et déjà fallait yembi, mais kuna mpe bazalaka na mwa nuance mo mpe kaka ya koatake bato ya mite ya mabe oyo basi ya bilongi mabe so ata mwana. Naobeta featuring na bango na bavoix na boyoka pena, par exemple tukumbate ndokakumbate ndokakumbate. Vraiment akendaki mwa mosika, ake mpena mwa mosika mpo kozonga ozongi mpena lelo moi bato mpe baokritike ya nzembo yango kudia bayemba. Non, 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 bakritikaka motu oyo asali œuvre, aye kopousse ntango kobimisa œuvre ya motu malgré tout bamodification. Soki par exemple atangi ye te même na classe, ndeko na ngai nakendaka lena lelo yo moto ya classe, yo tokeka na classe, tosala batravaux scientifique neti ba TFC, batravail de fin de cycle, bamémoire. Okoma esika moto mosusu otie derrière tout comportement social, il y a une communication valide. Te moto inventé nakoyeba ndeni théorie wana eza ya communication na ngai. Nalobi na komi na travail na eza yanga te, eza na motu moko aloba yango, c'est Alex Mikeli. Kote mosusu nabi tout est communication valide, te moto inventé yango, eya na motu moko boye na France kala so na ba 45 aloba yango, c'est Régis Debray. Yango soki esengaka nini, soki osala eloko ya bongo na travail, no cité eloko moko ya bongo, ata verset biblique, faut que na note à bas de page, na se ya page na wana otie pena ke soki ntango mosusu mpo ata mosusu oyoki bongo, mais ntango mosusu namonaki na livre de travail ya Barési, cité par Barési na livre boyeboye, na name boyeboye, publication boye na boye. Oko so otangaka mpo na livre ye mojo wana, otangi yango mpena parce que oyo Fally asali yo, Fally ye mona namonaki mpena lokola neti ezalaka mwa nciki na biso omeni aa makasi na communication osakana te. Na kati ya nzembo balobi ke Fally Ipupa feat Madilu Système na grand pote Lwambo Makiadi. Donc yongo na biti asite bango mpo yo osala sikoyo débat ni mposo débat na ke Fally kuta azwi nini ya boye ya bato boye, eza débat moko donc terre à terre ya kosakana te. Avaloriser bango nde bato ebele bayebi bango te, so génération ezokola wana amettre yango à jour, amettre yango à jour. Sikoyo omoi teke instrumental yango endobetaka kala ezalaka mpena omona lantere na ke nango yosoki, donc okumba trap. Donc c'est ye na Papa Wemba Kaibajara yayo bolingo kaka soki omoninga ya barumba mpena obina na mosa mobali, mais kala ezalaka te, baye te barumba trap yango wana basandri moshigo na nga. Donc no asala travail makasi. Soki ozoloba bavérité, onoko osala, omona bato mosusu na kwema boye abombi libanga ne mwa bambotango oleka. Barumba trap yango oyo okeka, regarde-moi maintenant, ape baligne moko. Te, wana ya rumba trap te, mais wana bagenre na te so na kosi bato bagenre ya musique ya bagospel bande bapapa mbe bando oyemba, bapapa mbe bando oyemba bango eloko mwa swahili boye ina Mungu nga na Fally. Ntango abetaka, tolobi babersi mwana maloba, ntango Fally abetaka mpenake te, fo tokende bato boye, bato mpe bando oya ntango mosusu non bakimi rumba noka bisa disque na 31 chanson, donc obanda na un mois na tiango par rapport à alphabet tout ntina suka te ntina suka kaka naloba wambeke na nzembo azima ke aloka litabisa disque lelo lelo omambeke o na nganda o nganda eloko bato baodéclare ke yango te, botya mosusu, mais bato baobina yango. Bato basali badébat mo mikolo ti olekaka nati koyebi na numéro 1 Koffi alobi aza numéro 1, bato so bazongisi boye non Koffi yango baza. Baza ekotisi kisi njoka na vie yango via chasaki obenga via Maradona. Si Koffi akozala numéro 1, numéro 1 to mosusu na bato basala badisque na Congo, po bajournaliste ebele bapanza sango ke papa na biso Tabu Ley akoma plus de 33 3000 chansons. Mais mpo na ngai naza contre bango te, mais nazelaka bapreuve. Mpo na ngai elo Valdi Tambwe oyo, en tout cas avec dernière énergie, je te dis wana selon nga, po balobaka na lopoto, autant de tête beaucoup d'avis. C'est selon moi. Na journaliste, nasala baenquête nanga mpe na ndenge nanga, bainvestigation na ndenge nanga. Na oyo nakoya nango comme résultat eza ke Kofi nde motu acomposa koleka bato tout. Ocomprendre? So sikoyo abibonga numéro, en tout cas tokondima. Mais olobaki actuellement, na actualité, bato bazobeta, le numéro 1, c'est Fally Ipupa. Bato nde babosana kotuna Kofi na catégorie nini. C'est ça. Po oyebi ke grand pote nani oyo tai Mike Tyson akoma peke na numéro 1. Donc numéro 1 ya nini te? Numéro 1, bato nyonso basila na bord. Non, premièrement, na comprendre kaka ke eza oyo mpe bato nyonso bazalaka na motema. So nayebi te soki ezalaki ntango mosusu, par exemple par procrastination, ntango mongo nde ekotaka ye na sens e procrastination. Moto mosusu na pouvoir ya koagir, alingi asala likambo, mais mwa bolembu ntango mosusu to te na osala yango, azoramener bato basengaka yango. Bato mosusu bamonaki kutete ti s'excuse kaka te mpo bamama boye na boye. En tout cas, lelo vraiment, c'est ça onga alobaka chaque fois, lieu l'utile à l'agréable. En tout cas, esali bien, esali bien, ekosakana te. Déjà facette préambulaire wana esali bien na bato mosusu, ntango mosusu babayaki Héritier, po bato mosusu bazalaka mpe na bakanda wana bao babayaki Héritier, babi te eloko déjà te, tobomaka moto, toboma moto. Esali mpena bien, ekosakana te. Bato mpe bandoza ntango mosusu abanda na générique. Mais désolé, en tout cas bato bazalaka na kanda na ye, bato bayeba kotya mwa mai na vino. En tout cas, esali bien. Moni kozala leader d'opinion eza nzaka te te. Communication eza na bandenge ebele kosalela yango. En tout cas, Héritier, félicitations. Nayoki déjà opesa daka couleur ya mi ange mi démon po Héritier pas parmi bato basalaka mosala bien, faut qu'on se le dise. Exemple TV kitoko, rien à dire. Abonnez-vous massivement sur Exemple TV. Bato bolingaka nada encore ekomi ya sans perruque boye, faut bos'abonner, bos'abonner na Exemple TV. Ça, Exemple TV babi, bos'abonner ebele na chaîne YouTube. Exemple TV kitoko, rien à dire. Yaya nde toyokaka baexemple à suivre. Cette fois-ci, Exemple TV, songo oyeba exemplaire ya nzoto na yo, yaya, s'abonner. Exemple Télévision, c'est vraiment un exemple à suivre. Il n'y a pas de polémique, il n'y a pas de conneries, il n'y a pas de. C'est vraiment. Eza na lignée, eza na nzela. Poso na misuni nyonso, susi emema ye. Baresi baza na biso na lelo, baresi baza. Exemple TV kitoko, rien à dire. Voilà. Ya sika eye, ya sika eye. Exemple Télévision eboti Barezi Baza TV. Merci beaucoup à tous nos abonnés. Merci beaucoup na ba fanatique bolinga ngai. Barezi Baza TV. Donc BB TV. Eza rien que pour la production de vos artistes comédiens. Kuna bowanda ozwa kaka bafilm congolais. Monsieur le producteur Mathieu, nga Barezi Baza ya bino, mopanzi sango ya solosolo, nasaleli bino Barezi Baza TV. Mama, papa, yaya, leki, partout dans le monde oyo osepelaka na savoir faire na ngai, oyo olingaka mosala oyo nasalaka mpo na bino, kende na YouTube, beta Barezi Baza TV. Place bakomi s'abonner en rouge, oclique kaka tin, omona cloche moko ya notification, ngonga moko yaka mopanzi ya s'abonner, oclique wana, ofini na toute bando, ozwa bagag, batélé réalité ya baartiste, bavie réelle ya baartiste, batélé surprise ya baartiste, bowanda ozwa bafilm congolais ya baartiste. Donc ezalaki Zéro Bêtise, mais na préféré na change yango, ekóma Barezi Baza TV. Bato ebele bakotuna Zéro Bêtise, nalongolaki yango, ekomi Barezi Baza TV, mais Zéro Bêtise eza kuna. Donc kuna pas de bêtise, zéro bêtise na kati ya Barezi Baza TV, pas de bêtise na kati ya Barezi Baza TV. Bon, ozwa bafilm éducative oyo bowanda otala yango, papa, mama, leki, bana na salon, tobona biso. Oh. Barezi Baza TV, bosala erreur te. Barezi Baza TV, BB TV, Barezi Baza TV, chaîne YouTube na bino oyo eyeli bino baactualité, bathéâtre congolais, bafilm congolais oyo bokobanda kozwa yango en bonne et due forme kaka na kati ya Barezi Baza TV. Abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Yo mpo oyokisa yango. Partage sango. Yo po yoki sango, partage sango. Batutu ya kati exemple ya télévision, bokima pe mbangu na Barezi Baza télévision. Ba amoureux tu ya théâtre, batutu botalaka SB TV, batutu botalaka Bellevue TV, batutu botalaka Naomi Barcelone TV, Fanny Masudi TV, ba chaîne tout est diffuseur ba théâtre, ba Leke TV, batutu o ba diffuseur ba théâtre. Alors bokima mbangu boki s'abonner pe ya Barezi Baza TV ya sika eye. Barezi Baza TV, l'excellence c'est nous. Le savoir, c'est nous. Le bon travail, c'est nous. La qualité, c'est nous. Barezi Baza TV, vous ne serez jamais dessus. C'est parti, abonnez-vous. Je vous aime. Je vous aime. Abonnez-vous sur Barezi Baza TV. Bye bye. Bienvenue à tous et à toutes, mesdames et messieurs, fidèles amis internautes. Grande joie de vous présenter cette émission. Je suis Barezi Baza, monsieur le journaliste. C'est toujours avec un réel plaisir que j'ai cette habitude de vous présenter cette émission. Vous êtes au plus de 27 000 abonnés. Merci pour votre fidélité, merci pour votre attention. Continuez de vous abonner ici très massivement, car vous aurez toujours les informations bien traitées et puis bien diffusées. Grand merci à Jay qui est derrière la caméra, la prise de vue. Pour pas remercier aussi infiniment Yannick Chamba Godson Bossamboka, un patron beau gosse, Motema Clarisse Gang, un moment social. Et je pense également à celui qu'on appelle Julio Monampotu Yegoto Kamasi depuis Montréal, Malik Arafat, clin d'œil spécial à toi, Monica Makambo, fille de disque, Shekina Vumbi Kitoko Petaï, Bébé Seigneur, Maman Akena, et puis Primaël, Jerry Zinga la merveille, moi la mamie, et clin d'œil spécial à toi, Maman Régine, depuis quelque part. Aujourd'hui, j'ai le réel plaisir de lui avoir sur ce beau plateau. C'est pour une première fois. Lui, c'est Valdi Tambwe, un ami confrère, Fimbu na Fimbu, et à Ken Piana Makizembe, dont je salue, et bon séjour à Turquie. Et avec Valdi Tambwe, on met un peu au solo, à tout panza un peu, un tout petit teke par rapport à l'analyse musicale, tout sur la paix, Valdi Tambwango. Fimbu na Fimbu Valdi, donc to meka un peu kosolola moi le solo ndambo ya Valdi qui est Valdi, et puis parler aussi de l'actualité musicale. Héritier Watanabe auti obimisa chanson na ye Désolé, oyo ezolancer biso déjà image ya mi-ange mi-démon, et Fally Ipupa papa abimisi message, toyoki message wana plus contre ba jaloux. Qui sont les jaloux de Fally Ipupa? Est-ce que c'est une chanson destinée et pas ba jaloux ya Fally to Fally? Donc on va en parler tout à l'heure. Toyeba pe wana eza sous forme ya rumba, rumba nini, trap urbaine to rumba nini. Adji soza d'accord nanga fongola biso pour dire déjà bonjour et bienvenue à mon invité Valdi Tambwe. Bonjour et bienvenue. Oui, bonjour na yo mona Barezi Baza. Et bonjour pe na balandi nyonso vraiment ya awa quoi. En tout cas, nane esengo ya kosakana te. Je suis honoré vraiment ya koleka lelo, ah esalinga kitoko oyo. Voilà, merci beaucoup Valdi d'avoir accepté et puis répondu. Mais sinon Valdi Tambwe, juste un petit, hein, une petite histoire de Valdi. Valdi, la télévision en question et ya ndenge nini, et puis jusqu'à ce que oh, comme on a film avec le Ken Piana. Oui, Valdi abandaka télévision non na classe, du côté théorie. Après avoir kosisa na classe dans la IFASIC, l'Institut facultaire des sciences de l'information et communication. Oui, na banda wana 2009, na kozala aligné comme gradué en 2013, nazwaka chance ya kozala lisusu aligné na Radio Télévision Nationale Congolaise de Développement, RTNCD en sigle. Est-ce que nazwaka libaku akutana baprofesseur Fanfan Mobengai comme rédacteur en chef? Voilà, azalaka mpe directeur na ngai ya travail. Bamadame Gigi Mujinga, bachris Sumbula. En tout cas, ezalaka libaku monene mpe natiaka maboko na se te. Après avoir kozala couronné comme gradué, namekaka siko embrasser susu cycle wana licence, nde naya kosala communication des organisations, donc le comment gérer une entreprise, nde naya kobima licencié na IFASIC. Et maintenant, monde internet en gros, yo déjà kotala o boye, parce que beaucoup de gens ya wana nayebisaka bino, les loups se connaissent, bato mpena baka vrai, batête bien faite bayebanaka, parce que beaucoup de gens t'apprécient, beaucoup de gens aiment ton savoir-faire, et raison pour laquelle moi je ne savais pas que Valdi pas lekala bachikeva. Donc c'est que toi ndenge mo bomona bato balini, donc il facile que oye. Mais sinon, le monde d'internet oyo bato ebele peut-être baboyikotaka, oyo balobaka que eza monde ya babuzoba, monde ya baidiot, ya baparvenu et tout, mais biso mpe baintellect toya awa na ndenge ya mosala yango. C'était comment cette aventure ya koya na internet? Oui, nazali na ami moko tobandaka na classe na IFASIC, il s'appelle président Rigen Wasiso, azalaki moko ya bajournaliste na Afrique Info pa Frank Stema nete so oyebi ye. Président Rigen Wasiso, anapesi ye mbote na mikili ya Mputo esika azali. Ye azalaki collègue na ngai ya classe, donc condisciple. Ntango tokomi na GD, ngai nazwaka intervention chirurgicale, nando souffrir na hernie angulaire. Ntango baye koopérer nga, esengaki na trébuche moke. Navandaka na ndako nde natikaka baninga bacontinue pour reprendre, mpo nga mpena nakola pa grand-mère na ngai. Baparent na ye te, so oyebi histoire na nga, papa na mama si bakota na sa mabele, mpe à leurs âmes. Papa akufaka na le 4 septembre 2019, mama akufi le 13 avril 2020 na kati ya confinement, donc akundama kuna. Ouais. Mais nde bango bazali na mokili, nga azalaka mpo grand-mère na nga abotaka bana mibale, papa na nga na papa leki na nga Gigi. Donc baencadrement nyonso naza boye eza bango, mpo papa na so anda ovanda esika mosusu, mère na so avanda esika mosusu, nga novanda epa na bango, mpo déjà koroba na so nde abota ye bana mibale, bongo nga nomonanga lokola mwana ntsuka. Donc ye moto abokolanga de A jusqu'à Z. Ntango naye kosisa makambo ya classe, nde président Rigen ndete so nabosani eloko moko boye te. Président Rigen aye otyanga lito ya bino lokola yo bandelaki classe e lokola opération boye, yo vanda no kaka na palais bo otanga nena, mpo korba asalaki mpena koria sakosakana te. Donc oraté de matière ta molai, okoki ebandama te, mpo kosala mpe bacope mbamo matino mpe classe. Mais grand-mère aboyaki, aye na posa mpe nazongela ne wana, nazongela matière nyonso baninga bazwaki, pour lier l'utile à l'agréable. Ntango naye kokóma na yango, nalukaki intégration. Bandeko ya sika baoyo tonomona kaka bapeti, tokoka na bango classe. Baprésident Regen bakóma elia na troisième, na classe ya suka kua, mpo basisa premier cycle ya graduat. Mais tozalaki na bango ka mpo toyaki vacation moko nde na kokutana ye. Ntango azwi sikoyo asisi quoi, graduat na ye wana, aye koentamer mamo licence, nde ekutana cope oyo ya YouTube bainteresaki ye. Tala cope, mpo biso na Kini tozalaki mwa kidiba, mpo si sikoyo mpe bato ebele baza mwa kidiba na mambo ya YouTube. Babulo na Kini pene eza nango te. Ndeko yamba makambo nde ndeko ntango akoti, aye mpe kointéresser nga bi avalide oyebi Kini kotalaka te grand-mère, mpo nga mpe na grand-mère na nga anda olinga te. Ntango mosusu nakemba akotalelaka grand-mère te, amoto mpena c'est un motivateur pour moi, nde babengaka na kota ya baAngleterre kuna, donc motivateur vraiment. Ntango ye komotiver nga kota, amema nga mpa jomo boye, na osalue esika azali, Apasha Mumpe, donc baboska ya bainternet na Pasha Info. Nde naye kobanda pampampampa, nayaki na mwa bolembu, mais ya ofortifier nga kaka ti ekóma na temps moko boye, père na nga moko boye, donc mai na ndo osala etikaki ye mpe nde akosenga tosola na ye. Elinga nkombo nde batanga yango trop te, mais natangi clavier Basile Mazeya ya mama Nadine Masidi, donc bachantal, mama Chantal Masidi, napesi mbote. Baejiki tenge, napesi bino mbote wana. Sikoyo ya Congo Vérité kuna, esika na banda kosala baanalyse, mpo oyebi kaka mambo mpo oluka invité ezalaka mwa mpasi. Susu oza na nkombo te, bapesa vraiment chance te. Nde na bandaka mambo baanalyse, nasala baanalyse, nakosala analyse moko boye pene ekanga mokili sur affaire ya quoi, ya divergence d'opinion entre deux mama oyo babimaka, bamama ya Trésor Mputu. Nayeki oyebi yango, ezwisanga bandako ya kofutela, donc garantie to nasala yango bien, nalongola mpena sentiment. Trésor Mputu, c'est mon vieux ya ndenge mpena ya Njili, mais na explika makambo yango clair et net. Ale bato mpe bakomotya baka nini, akoma na ntango boye, bato bango yebisanga babi: "Ah, Valdi, osala mosala bien." Mais banda kofinga te, balobi nanga est ce que osala wana eza mpena babone ebele te, esengo ke esika moko boye. Mais ngai na ndo bule basira naka esala pa Frank, nasola mpe na Stemai. Mokolo mosusu azalaka nde na anniversaire ya Camo Lopez, abi: "Vali, yoka mokolo oya wana." Mutu nanga siko président Rigan alongwe déjà Afrique Info, ake mikili. Frank Sema ayebisi ngai soki okoya, yo kaka, la porte est grandement ouverte. Mpo bafrank Semai, en tout cas nakobomba te, baa bato na début na ngai, nakutana bango na Lubuzi na Bandal, mpo bajournal Kambala, bamuna Mondonge yaka loka base, barafael Walukonka, ayi bato bando motiver nga mpena ekosimba, osala mwa bien, esimba. Bapisha Nkimu soldat ape na mikili, napesi ye mbote. Nde nakozwa bulu moko mosunga wana, ngai euta pa motu te, nga moko nasala na kene émission moke na bi: "Ah ok, yo osala bien, ah oyobena mutu na biso." To na ye nayebisi motu nanga mo Jordan Kambala, nayebisi Jordan mpe réalisateur ya copo vraiment, si Jordan ke ah, tala boye boye boye, lelo nakomisa ye manager, tala boye boye boye, Ken mpe namoni ye, me nga mo mpe nanga mobule, nakokende nga mpe kuna mpo nabangaki Afrique Info te. Mais Gloire azalaki na force, nga na bavérité, Gloire azalaki na force okoka mpe koétouffe nga. Oya wana, yo ntongo oluka to moso oyamba invité moko boye mpo na actualité, Gloire so abengi mama, abengisi na ndako moi teke esika wana yango moi to mosusu babakambu baboyaka kokende Barcelone mpo ebike soirée eza na force photo wana obombi te na te. So nalobi mabe, naa mpe franc tono parce que na pas Ken na moi nde mambo ekendelaka liturgie. Ken, c'était du pitopale. So nakie wana mpe natiaki valdi na nga, nakocréer mpe ntango koeffrayer mpe chemin na nga mpe boye na s'en sortir. Donc nde ka nakanisaka nde makambo ezokende ti lelo. Naye kobenga Ken Piana, basi yango banda olukise mpe bambila boye, tokutana na ye baka na fleuve, azalaka na fleuve, tokutani na fleuve. Ken abi te, so bosala yo banda ata lelo sikoyo kaka nde na banda lobi, nde lobi yango ntango nayebisa sikoyo bato kana kobanda na nga pa ya Ken mpe na bave na nga baka na Paris, bapapa français Hervé Malenga, babi te eza mpe mabe te, bandolela nga ah kuna okosala boye, okosala mambo balobaka wana nde. Na polémique pitopale donc. Pitopale, ofingafinga so ndenge nini. Ah, nayebi te, totalaka nde mambo ekende te. Nayokoma sikoyo na émission liboso nasalaki na Dea Jino Oliaki, vie na biso naoyamba Jino Oliaki, ekotaka esalaka ba 5 ba 10 000 vues boye. Mais namona na Ken ayaki the world, omona ba 20 000 dans un jour, ocomprend? Ah, nga kosala 10 000 ndeni lobi naye koyamba Ken, ayi mo azwi nga, ayi koyambisanga Manike de John. Manike mpe parmi bato batekanga, faut qu'on se le dise, na mati bamona ba 30 000. Bato bakomelanga mpenaka Valdi, tu fais bien ton boulot, mais ajoute mpe le pitopale. So watuna siko Ken, ah, pitopale yango ndeni? Ah, Ken abi te, osala no mamo malili, nayebi te, malembe malembe nde siko na mopanza ti film na film yaki mpe na système abe na invité, faut ka Ken ye moko invité mpo bayambe na film na film, faut ozala mpe na actualité mo, faut ka Ken ye moko. Nayambaka Ken, tomosala na Ken biloko mpenake bato batie mpe ka te, Valdi azosala bien boye na boye, nini nakomi soki obeta baporte po ebele mpe nasala wana, eza mpe keta mosu ngam nabengaki te, Ken moto abengelaki yo, alobi ngandi na otinda Valdi. Valdi bato bayebi oyo te, baodénigre même Ken amemaka na sa émission na Werrason na aéroport ya Njili, Wera akende Dubai. Ndeko nga mo mpe namona mpena Ken abi nasala annonce na bandi annonce na salle d'attente wana, papa na oloba déjà, namoni mpenza nde Wera atuna Maître Ninja ke wana su nani, po yebi kaka Ken parce que wana su nani. Maître Ninja nde yebisi te basalaka na Ken. Ken bango ntango acomprendre mpo Ken buliste ya kosakana te, apusani pembeni na nga mpo sikoyo abanda neti commentaire avant vie Nsone akota. Vie Nsone mpe aye, natunaki mwa deux questions, trois questions, c'est bon, natikeli Ken micro. Nasuka mpe vie Nsone abi ah, oza na mwa courage wana, mwa courage pinche susu nandokende yango. Ale Ken soki andokota alo fifisiwa aze Valdi koyamba Robinio te, batindi kuna to ba Ken bakeyamba Fabregas. Ntango akosala promotion ya cible, bayambi Fabregas, Ken asengi abi te ese Valdi akoya mpe kosala lobi ta boya na palais, tonya na palais, tosala ne na bémission. So lelo babimi baengage nga ntango mosusu na TV5, so binanga yaka na mwa eloko mo boye oyo eyala comme soubassement bémission na Fabre, po Fabre mpona ayoka mpenake ah, motu mpena azokende na banouveau paradigme, yo kende na ifasiki mamba ya vie ekambo noko mpena abombaki te bisinga vérité. Oh, biloko euta, en tout cas esalanga bien. Lelo sikoyo namesani sikoyo na compliment mwa trop. Sikoyo so nalandi mpe compliment ngo, na okóma mwa paresse. Nga asalaka mpo ndeko na nga, nakoloba vérité oyo vraiment, bato ya poto bakabelaka biso, basungaka biso. So bamoni yo une semaine te na télévision, babengo te. Lobi ezala le champion Cops Kapanga, aloma la Rolls to mama Lisette Lokange moke, Roger Ndonga le grand colonisateur, babenga te. Barenzi yo monga sikoyo natala salaire pa Ken te, mpo bato mpe bazelaka naloba ngo déjà lelo a bato mpe bazelaka un jour mokono akabwa na Ken, nga mpe na yo ofinga moni Ken wana vrai faux. Te, nga atiaka no salaire liboso te, mpo lelo oyo relation nyonso na nango, ata oyo atindi ota mosusu chemise, atindi ota mosusu mwa code, eza grâce ya fimbu na fimbu. Okoba nakozala ingrat te, mpo Nzambe mpe ta mosusu akomonanga mpe akokotilanga mpe injustice. Donc ya grâce ya fimbu na fimbu. Lelo okende mpe napesi chance, afungola motema. Moto nyonso ana mabe na ye. Yabe berere avie ezalaka mpe ye moko avie mpe na gafe na sepe nango mpe te, me ah, veke eloko osalaki eyalaka te, avie okenda nango mwa fo ye. Sikoyo akopesa raison te ye mpe mpo omoni bato bafinga Ken. Ken, c'est un très bon entrepreneur, ndeko na ngai ya kosakana te. Ayebi vraiment ndenge ya kogérer, abeta kara abe, mais moko ozongisa bi yo maka mosuku okoki okipa yango te. Mosusu baoloba nango mpe motive yo. Nde lelo Ken akenda Paris, basérie moko boye na victime mpona hotel Accor Arena wana atikala na bosa. Vraiment, Ken pa ye abina te, félicitation, osali mosala mpo baboneli bato na ye, bakoma bafande, bakomaka mambo ebele ebele ebele. Lelo mpe grâce à Ken toyaka na basule kauka par zuzu. Le grâce à Ken, mpo relation ya biso ya YouTube oyo efutaka biso ya mingi bato ya poto. Okozala ata mosu na kokoso mo siko fo benga ye to mosu akokola kolobi oyo après demain. Mais lelo na Kini mpe nakomi na esika moko bepa Valdi leka na Rotana, oza mpe bien na babos wana ye longola ye na makambo wana. Papa social na bato na minute loka balight bu ya mvwandu wana, relation moko Ambazi Bourgeois apesanga. En tout cas, chaque dimanche nazalaka na Rotana na karaoke. Dépense asalaka ye momo aso na dongoli yango mona tika fato ya na biso tosuka na soka na palais. En tout cas, napesi ye mbote esika azali nana na Chicher, de Big Chicher. Eza warrior, bademer bayebi ye, bambwembaya bayebi ye, de Big Chicher Chilo. Atangisaka bongo na lycée français na Hall de la Gombe. Donc warrior osakana te. Donc na minute oda telefone asomi, nafunga mwa bapele na ye. Donc nyonso nani na nsima Ken, malgré tout effort na nga mo mpe ezocompter. Donc naza mpena donc juste ya kondima bolamu na ye, ya kondima bolamu nyonso bato basalaka biso. Ouais. Merci beaucoup Valdi pour cette petite histoire. Bakisa eloko moko afa toclore na biso na sujet oyo. Lelo oyo sikoyo namona mpenake te natekama na fimbo na fimbo. Obikana nazwa bachance mpena nakepa Kofi. Oh, ça va, abena moto mosusu abenga mpena te Ken fadi osala émission na fimbo, mais fe Valdi ayambanga po Ken a ouvert oyebi biso mpenake. Oh, kinga grand pote kingandi boye ana posa tosala émission, fo nde oyamba. Tokenda pa Wazekwa, grand pote mokuu ya bongo abi non, Ken boyambanga bino mibale. Ken a ouvert nga asala émission na Robino Mundibu. Abi na nga Valdi, ah, yo sala émission oyo abi na pleine émission aba, ah, yo sala émission, ah, ndeni, ah, yo mayele so nayoki bandi bagrave makambo na bango so nde okosala ndeni. Nga na pleine émission na osekaseka, toye nango na montage, mais na boloba makambo so adénigre Ken quoi. Bona ndenge afote ambiance ka, mais baparole nazalaki mwa ya kozokisa. To toye na montage pa Vezacle masala so whisky azomonte nga siko naomona ngo nete touche nga na bi, ah, whisky kata esika moko namoni Robino chrétien Ken esala ye nga mwa bien te. Ken bamonaki na nsima bi, oh, bakata place nini nabi yoka ye bayokisi ye na pa nde Robino aoboma ye bani akumisa siko ngai nga so namoni eloko neti okabulanga na prêtre Ken mpe nabisa monoko nabi, ah, wana makambo na yo. Abi, oh, yo obanga ngo ye mamba mike wana makambo na yo, tika yango. Batiango kusu na attaque kote mpena ye adénigre Ken, aokumisa ngai te. Ken aya phénomène aosakana te, piano. Piano donc ye piano nga tana telefone alaka ye piano nga nawelaka te. Déjà nga nabima mpe na télévision, oyoka mpa moto mosusu te. Tomona na YouTube bato nyonso babima bata mbongo naki oyebi yango no bato tu. Nga nakola na tanga na ekole nini? Nga nabotama na Kisenso ya commune périphérique ya ville province de Kinshasa. Nayaki oyebi no bakomi na suka. Nabotama na Banga Moyo, nakola na Njili. Nayaka mpe na télévision, natangaka Banga Moyo, natangaka mpe Njili. Sikoyo nakopa na nsima ke, ah, so nayaka na bacomplexe oyo banoko bala nango nabatamaka ata mosusu Njili, Njili, Njili mpe kuna biso bato baforme kaka so yambi forme te saki ya loso moins so nabanga mona comprendre ke bapatron longo bablanki oyo rideuse oyo bazalaka baza ebele. Siko bamelama lelo na bénéficiaire ya bozwi na bango wana mpo kaka na mikitisa nalobaka nanga vérité. Lelo naa na Bandal chez moi, eya mpe kaka kote ote ata mosusu bandeko mosusu complexe nango na ntina te. Lelo nazwi bachance emo nakutana na babos Emamila na te so yebi ye. Kala ezalaki Fondation Lisalisi, lelo koma entreprise ya monene, groupe Ingelect. Lelo courant Kinshasa, babarre de fer banini boye na boye, quincaillerie moko te na Kinshasa ekobeta to nga nalekaka kuna te, fo leka pa grand prêtre Emamila oko bandeko na skolo yo bapère mpena petit na biso Njiliko batrésor mputu. Donc mamba mike. Bagile Vasimba bana kinike va elio pena mokoto. Ya mère na nga te moko mosusu mpe abetelanga lisolo na yo bana momi na mère na biso Tanya Mokoko, Miss de Londres. Bazalaki ebele kwa Mystique Mpia, ye azongi déjà, mère na so Blandine Mokoko. Donc aza awumeli ya moto makambo ebele, business, makambo na ye yango wana. Na miniti oyo molunge na palais fona longo yango mpo naka na bango naka bablanki oyo idezo naosala bena clim ya baye ofe malinga papa français. Donc lelo Lusakivana, Lusakivana, Lusakivana. Il y a 3 jours passés, non, il y a 5 jours passés, navandi, ve nanga mwa abenga ya ngai, non, un mois passé, ve na mwa abengaka na kati ya Weston, ve azofilme boye na telefone, ave naleli bongo wana fort. Basa lézard ya vert, bato ya Njili baye, bato balinga bilamba bayebi nga toki ngo olobi na émission. Ntango so bato bakateli ya Madini so mpe wapi, non, Madini Panama. Ntango pa telefone te commence, ve na sepe na wabi, ah, mais oyo ya motuya, ve na lelango fort. Emamba mike surprise, DHL eyebeta porte. Niveau. Bon, ekote na pala, en tout cas eyaka grâce ya mosala oyo ce soir nga makasi ya bandeko na baotalanga. So motu to mosu adénigre boulongo to bato babebisaka boulongo, vraiment boulot oyo so otie mpena molende. Tomona baFrank Stemai basala mama na libala ya kosakana te. Bandeko bake bamikili, bamikili oyo toyebi ezalaka mwa mpasi mpe na ndenge ya Kinshasa. A leyo bakeni mpe nazwi jeep ya 23 000 ka na nsima mosala oyo, mais tobongisa yango, tobongisa yango. Vraiment, j'espère que c'est très bien dit. Valdi Tambwe, donc, na CP pena na franchise na ye, akosolola pena pembe, akoloba pena vérité, ekosala très bien. Mais Valdi, babi obungisa déontologie, yo moto olega na Ifasik. Na film parti pris, warrior, kuna mambo bato mosusu elekaka te, cahier de charge na yo, donc kuna boycotter bino osala oboni. Merci, c'est une très bonne question. Mais avant toute chose, tika na meka na éclaircir opinion. Na mwa analyse ya moke. Déjà, la télévision locale n'est pas égale na canal oyo tokuta ya communication, plateforme oyo YouTube. Na YouTube, faut savoir exciter les gens, le stimuler pour te regarder. Si, si. Vous comprenez? Soki nakee mwa moke mopanzi, bolimbisanga, so otali la plupart ya bachaîne oyo excelaka makasi ya bato oyo batiaka mwa pitopale na kati na te. So contredire ngai, tomona bato batya pitopale lokola bakarine, bagloria, bakende, omoni bazala likolo, bamanike deja baya likolo ya kosakana te. Faut ezongela pa Valdi te abongisa déontologie. Faut ezongelaka bato batalaka biso, mposo babika eloko ta mosusu ya bien te, botali yango te, elobi tokochange. Mais so botalaka wana, babambaka libanga na mbuma kotela, tokosalaka bongo. Kobongisa déontologie eza vraiment pasi. Déjà na Congo, oyebaka so otangi classe eza avantage na yo, mpo après oyo mambo ya YouTube ovi mpe ezali oke mpe bamikili banini, ntango mosusu omonaki a rendement, ntango mosusu revenu ezokota mwa moke, nakozwa ntango mosusu na cope nanga bilokos mpe bata bilokos mpo osala ngo, foza mpe na mayele ya motu okopa ndeko na ngai. Donc chiki na ngai mpena na bombango na mambo ebele. Lelo na osala mambo mosusu mpe basese bato bayebi mpe te mpo na cadre ya nchiki wana. So nayo kopa na YouTube, nasala na nga kaka, mais eloko nde nalapaka ndai na ofinga te po ya mama na ngingo aloba Fally Ipupa mpo wana ekanga yo okeluka esika mosala, esika moko apeco impoli ta video ngingo ekangi yo, ocomprend. Déjà na YouTube, c'est le rendez-vous du donner de recevoir. Si, si. Lorsque tu émets une vidéo en ligne, ozela na retour efutolar. Yo mona baye moto mosusu akobaka mpena pilipili, donc po atambola ville prophète ya Kinshasa, luka eloko nini epesa makambo, eloko nini epesa makambo. Donc na YouTube mpe awa, so otali bien, déjà so bosalaka bavideo mo olobelaka mingi mamba Ferre, bato afali baotalo mpena te. So olobelaka mingi bato afali, bato afere baotalo te. Sikoyo yo osala ndeni? Mais impartialité wana nde bateyaka l'église au milieu du village. Merci. Micro namoni ezongi bien te. Totanga na classe, babi kosangisa la théorie apprise à l'école et la pratique sur terrain eza mama na bitumba ya kosakana te. Motu mosusu azalaki mayele na classe ya kosakana te, mais aya na pratique, bayokaka caméra soni. Tala bamasa ebele ngai nabengaka bon yaya mito na nana posa d'âge mo boye esalanga bien ndenge communication automatique abwakeli yango. Mais ova na palin yaya nana crédit te, yaya kosala na YouTube oza mayele onga mambo wana akoka nanga te. Me mambo sikoyo yango yamo faut okumisaka Nzambe, bacourage oyo tobota tozosimpose Baresi. Parce que parler à la télé comme ça devant tout le monde, yo osakani. Bato mosusu amwaka nde caméra te. Sikoyo. Na télé déjà toyaka na nde oyebi bacahier de charge, façon kosala eloko na yo. Mais na télé, faut koyeba, surtout na bachaîne, baorgane oyo eza commercial, ezalaka na eloko babengaka ligne éditoriale. Ocomprendre la façon particulière ya kotraiter bainformation na kodiffuser ya bino. Napesa exemple: kala tomonaka chaîne moko boye, canal ya père na so, pasteur nani oyo bakeni babandaka bulo, Denis Les, chaîne ezalaka ni Nzondo TV. Na ba heure tardive, bandoko émettre bafilm pornographique, bafilm érotique. Omona bato nde na cité bando kosala bacommentaire, bapesa baavis na bango: "Ah, oyo mpena chaîne mpena tata pasteur, mais baotya baporno ndeni." Non, soki osala analyse moko rétrospective, okweyake pasteur asalaki chaîne na ye wana dans un but lucratif. C'est une chaîne commerciale. Ana posa l'art, donc osala biloko excitaka mpo ekotisa mbongo, ndenge eza na YouTube. Donc oloba na nga teke o déontologie, sone bato baosala yango boye. Nga sikoyo naotya la charité bien on commence par soi-même. Naotya ngai mpo nga motu moko ta obimanaka evaldi afingaka, opesa nga preuve euti wapi? To tolobela ngai, nalobela Ken te, nalobela Frank te, nalobela nga moko. Mais na mpe na bato nga mpe natalaka na ndako, ah, jo asalaka bien nde na otanga bakombo te, ndenge jo asalaka bien. Faut bayeba te, bawa bafaux mpe faut bayeba, benda mwa porte wana esala bien, mwa mopepe kota. Donc faut toyeba Valdier osala bien te, meka mpe yo, hein. Atangi Ken Piana, ntango mosusu mona grand pote de jazz Kavula osepela te. Eza mabe te. Omoni so natangi ntango mosusu, natangi ntango mosusu Thierry Mombaya, bato wana beau frère na ye. Ah non, ekufe nango te, mwa 4 ans baka mwa vrai. Te, bato basa neti oza neti so na tie oyo ateke oyo mpo toza na fara fara oa parmi bato basalaka boulot bien. Nga natalaka vraiment annonce mpo ngai nasalaka, ngai asala émission ya lingala, naloba eloko ya bastratégie na nga. Nasalaka na émission ya lingala, mais omona au cours ya émission, Valdi ntango mosusu alobi quatre expressions françaises oyo esali bato na bien na ndako. Namona nalanda na commentaire, nabeti mosusu procrastination. Ah, Valdi komi ko employer yango, employer yango mpe esika efala employer yango. Normalement. Ocomprendre po elandelanga badeba, naloba momo boye constructivisme. Jomo abenga Laura Shuma oyo etabi, ah, nayebisa motu na wana mona ye na dictionnaire ya français te. Nayebisa: non, faut comprendre wana ya baterme proprement ya communication. Akende na Google, amona, akemona mpe o terme moto asalango boye na boye, déconstruire pour mieux construire, constructivisme. On comprend. Ah, jong normalement, ah, to esalinga bien fort. Eza baexpression mosusu na français babengango baexpression tardive net communication. So ozongisi makanisi nsima, définition eza ozwa na classe oyo comme échange d'information entre deux personnes ou machin, biloko mwa bongo. Eza oyo ezalaki na 80 te, ko ezalaki ntango mosusu baraye voie de communication yango nde bano employé eloko ya messe. Par exemple, moi je suis catholique, na avant 70 ezalaki messe te. Oyo ezalaki bacélébration eucharistique, oyo ezalaki bacélébration so de culte divin, biloko mwa bongo. Ezokola malembe malembe. Sikoyo eloko ebomi cope na minute so tunanga eza ni yaya, eza phénomène buzz. Nga ntanga na classe, babi la communication et l'échange d'informations entre deux personnes ou une entreprise expliquant l'autre, donc le client. Communication na badéfinition ebele na koyebi, babengango polysémique, c'est une expression polysémique na badéfinition ebele wana na biko ya Carl Hovland, Balaswell mpe baza ya bango, bagrand prêtre Alex Mikeli mpe bana oyo ya bango. So nazwi wana kaka na suka, balobaka pour produire un effet ou un impact. Effet na impact na soki na anglicisme, oke na anglais, otraduire, tosali exercice de thème, nde balobaka na latin, balobaka elakisi buzz. So biso sikoyo buzz nde ekoma mabe mpo moto osaleka na télévision, abi bato balika kosala babuzz. Non, buzz eza nango eloko mabe te. Émission tosala oyo, so bato bacomprendre nango, bapartage, bapanzi yango partout, yango wana buzz. So biso sikoyo bato ebele basala buzz, nifona na finga nanu Michael Jackson akufa mabe mpo epesa nini, fona ba babêtise mpo esala nini. Nzoka nde okoya mpe olobi eloko moko boye oyo ecaptive bato. Mona ye mo mpe naso Daniel Safu, ah, hormis ye mo badélire na ye mpe ezalaka ye mo aye pena boye pan. Neti président de la République aloba makambo baseraka, badiscours ya bato ya Minembwe, bato ya Minembwe, Banyamulenge na Belgique. Oke Daniel Safu ayaka azoexpliquer abi le président alobaka mingimingi te au risque ya kovociférer. Ndenge na diction namoni vociférer, nakufa vie fort. Sinon moi siko te photo nini quoi, komona video ngo ezotambola na batelefone na bato, namoni vefingaki te, aloba eloko ya bien. Ocomprendre mpo ninga mpe na copie eloko yango te. Naloba mpe na baanalyse mosusu, motu mosusu ayebi nete ke nga na rapportaki kaka mambo Daniel Safu alobaki, mais esalinga mpe na ndenge na nga po complémentarité esalaka bien. Donc babase wana ya nango eloko ya mabe te. Bato nde bakenda na base na sens ya mabe. Donc mposala base, fosala émission moko ntango mosusu kata bilamba, bato batala nzoka nde émission boye tosala na yo, tofingi te, eloko te, bato bakopesa mpe makambo. Je te dis. Oui. Ah, voilà. Merci beaucoup, Vadi Tamboy. Mais sinon, parlons de l'actualité. Fally Ipupa un message à bato ebele barecommenter, bawarrior déjà basepeli, ba d'accord, parce que déjà les fanatiques, moi je dis fanatique déjà, so azali kaka fanatique ya Valdi, asala bien, asala mabe, ya ani kaka fanatique. Donc baka compliqué, basepeli na message wana, mais message wana destiné na bajaloux ya Fally. Nayebi te, lorsque tu as suivi cette chanson, banda biso to tobanda kozela message yango, tomona mpe avant message ebima, Fally abanda oposte suite ya makambo ebandaki koleka mpe na Est. Donc moi j'avais cru, c'est comme si ekende peut-être na de père makambo bamboka to makambo ba Est, mais tomoni nzembo ebimi na ndenge mosusu de yo moko ya koyoki chant wana, omilobela nini? Oui, premièrement, félicitations à œuvre et artiste, félicitations na idée. Malgré tout, eza nakoba ndeni expression nini nakoka employé, peut-être ya nzembo déjà Lwambo na Madilu bayembaka na Voilà, parce que le rythme est déjà déjà fallait ayembi, mais kuna mpe bazalaka na mwa nuance mo mpe kaka ya koattaquer bato ya mite ya mabe oyo basi bilongi mabe. So ata mwana mwasi mo kitoko lokola ata Bufatu, mwana azo influence, alinga jo wana te, neti sikoyo seranga ta Bufatu, toyebani te, mais namona ye mosusu na Facebook, éclairage ya kosaka te lokola mama Lisette Lokange. Donc abénéficie na libangane mo ya pete. Oyebi nde balobaka oh, la beauté d'une personne dépend de celui ou celle qui l'aime. Lokuta, babeauté universelle ezali po tomona bali kovanda banganda mo ya petite mo aleki mo banyonso batali ye wana, eza su ya dépend de celui ou celle qui l'aime te. Yango baséance batabu fat, bamama Lisette Lokangi ya champion Caps Kapangala, baolga Mbimba ya Pembe Cheron, naomanda esiko na bamare ebele baekule patience. Nga mpe fona ntanga basheki na vumbi kitoko mpe dollar. Basara Baby Care na bajeune fille à Paris, parce que relation na bajeune fille à Paris, basere wana bajeune fille à Paris. Exaucé Muyemba, Sephora Ndoms Ndombe ya basephora. Bagina Kisala. Donc koyoka déjà artiste vraiment akendaki mwa mosika, ake pena mwa mosika mpo kozonga, ozongi pena lelo moi bato mpe baocritiquer ya nzembo yango kudia bayemba. Non, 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 bakritikaka motu oyo asali œuvre, aye kopousser ntango kobimisa œuvre ya motu, malgré tout bamodification. Soki par exemple atangi ye te même na classe, ndeko na ngai nakendaka lena lokola yo moto ya classe, yo tokeka na classe, tosala batravaux scientifique neti ba TFC, batravail de fin de cycle, bamémoire. Okoma esika moto mosusu otie derrière tout comportement social il y a une communication. Valdi te moto inventé nakoyeba ndeni théorie wana eza ya communication na ngai. Nalobi na komi na travail na eza yanga te, eza na motu moko aloba yango, c'est Alex Mikeli. Kote mosusu nabi tout est communication. Valdi te moto inventé yango, eya na motu moko boye na France kala so na ba 45 aloba yango, c'est Régis Debray. Yango soki esengaka nini, soki osala eloko ya bongo na travail, no cité eloko moko ya bongo, ata verset biblique, faut que na note à bas de page, na se ya page na yo wana otie pena ke soki ozoki ntango mosusu, mpo ntango mosusu oyoki bongo, mais ntango mosusu namonaki na livre de travail ya Barési, cité par Barési na livre boye boye, na name boye boye, publication boye na boye. Okopa so otangaka mpo na livre ye mojo wana, otangi yango mpena parce que oyo Fally asali yo, Fally ye mona namonaki mpena lokola neti ezalaka mwa nciki na biso omoni aa makasi na communication osakana te. Na kati ya nzembo balobi ke Fally Ipupa feat Madilu Système na grand poète Lwambo Makiadi. Donc yongo na biti asite bango po yo osala sikoyo débat ni mposo débat nake Fally kuta azwi nini ya boye ya bato boye, eza débat moko donc. Terre à terre ya kosakana te. Avaloriser bango nde bato ebele bayebi bango te. Sous génération ezokola wana na baparis wana, na bakinshasa, oyebi madilu, bayebi bango te. Nga kutu echoquer ngai, il y avait une petite fille oyo aye mikolo, basali featuring na Bercy ya mwana, alekaki papa mpe momba otuna: oyebi Madilu Système? Nayebi ye te. Oyebi bato oyeba bango te ndenge nini? Mais aussi longtemps petit akola na mikili, ayebi mpenza bango vraiment te. Si, si. Donc c'est tout à fait normal, mais soki déjà bakoyoka mpe guerre tozalaka nango na culture na biso. Moni aza ndeko na biso congolaise, aka na mikili te, abotama na mikili, mais afouine te côté bokoko, ocomprendre? Il faut ya moko otalaka source. Ngai na mare na mo Mama Jus de Londres, ana bana babelle fille, baa na baangleterre wana, mais bapeti nyonso baopanga na bango mwana, baozongisa makambo bakini, bazongisa lisolo ya kini, omake bamare na bango bakocha bango makambo bango, surtout ke ye ser wana aza artiste. Faut na source, faut na source ya so bagrand poète kuloka bagims baka babeti mamo, nazongisa eloko mo ya Chabwala, mais il faut bobunda, ocomprendre? Mais l'image oyo Fally apesi biso ezaka par rapport ya ndenge bato babaki ke ya monde kwa kokima rumba, azongeli rumba. Est ce que rumba ngo tokoyeba te? Oyo bamadilu na bavieux Lwambo banda kosala ezalaki trap, oyo mpe Fally asali eza trap, eza rumba nini? Fally abeti rumba, abiyembi nzembo instrumental ya grand poète bamadilu nde babetaka, mais na kilelo. Donc à mettre yango à jour. C'est ça, mise à jour. À mettre yango à jour. Sikoyo omoi teke instrumental yango nde obetaka kala, ezalaka mpena omona lantere na ke nango yosoki, donc rumba trap. Donc c'est ye na Papa Wemba kai bajara yayo bolingo kaka soki omoninga ya barumba mpena obinya na mosa mobali, mais kala ezalaka te, baye te barumba trap yango wana, basandri moshigo na nga. Donc noko asala travail makasi. Soki ozoloba bavérité, noko osala, omona bato mosusu na kwema boye, abombi libanga ne mwa bambotango oleka. Donc barumba trap yango oyo okeka, regarde moi maintenant, ya mpe baligne moko. Te, wana ya rumba trap te, mais wana bagenre na te, so nakosi bato, bagenre ya musique ya bagospel bande bapapa mbe bando oyemba, papa mbe bando oyemba bongo eloko mwa swahili boye ina Mungu. Nga mpe na fan na bokulu ya baje te, naye mpenake papa mbe basala banzela ebele yo mpe baleki na bana ye baFally mpe bazolanda, bandeko mosusu bazoya mpe na nsima. Mabe sikoyo ya na Congolais eza nini? Moni Fally ntango abetaka, tolobi babercy mwana maloba, ntango Fally abetaka mpenake te, faut tokende na bato boye, bato mpe bando oya ntango mosusu non, bakimi rumba. Noko abisa disque na 31 chanson, donc obanda na un mois na ntiango par rapport à alphabet, tukita ntina suka te, ntina suka kaka naloba wambeke na nzembo azima ke aloka litabisa disque lelo lelo, omambeke o na nganda o nga te, eloko bato baodéclare ke yango te, botya mosusu, mais bato baobina yango. En tout cas, faut koféliciter, eza pene temps na ye, eza pene na temps na ye Fally. Donc faut aimer l'homme à son époque, hein, surtout ça aussi. Namoni ata mpona biso nasala so analyse te, point namona moi mosusu naoyebisa bato nde bato bayebi na modeke aza bongo. Donc inutile. Oui, aujourd'hui il est le souverain pontife de notre musique. Le number one. Le number one, oui, souverain pontife, donc synonyme ya pape. Ah. Teke numéro 1 kaka te, numéro 1, bato basali badébat mo mikolo ti oleka nati koyebi na numéro 1. Koffi alobi aza numéro 1, bato mosusu bazongisi boye non, Koffi ako baza. Kute kotisi Kisinjora na vie yango, via chassaki ye, obenga via Maradona. Si Koffi akozala numéro 1, numéro 1 ntango mosusu na bato basala badisque na Congo, mpo bajournaliste ebele bapanza sango ke papa na biso Tabu Ley akoma plus de 33 3000 chansons. Mais mpo na ngai naza contre bango te, mais nazelaka bapreuve. Mpo na ngai elo Valdi Tambwe oyo, en tout cas avec dernière énergie, je te dis wana selon nga, mpo balobaka na lopoto: autant de tête, beaucoup d'avis. C'est selon moi. Na journaliste nasala baenquête nanga mpe na ndenge nanga, bainvestigation na ndenge nanga, na oyo nakoya nango comme résultat eza ke Koffi nde motu acomposa koleka bato tout, ocomprendre? So sikoyo abibonga numéro, en tout cas tokondima. Mais olobaki actuellement na actualité bato bazobeta, le numéro 1 c'est Fally Ipupa. Bato nde babosana kotuna Koffi na catégorie nini, po oyebike grand pote nani oyo tai Mike Tyson ako bapeke na numéro 1 tonton, numéro 1 ya nini te? Numéro 1, bato nyonso basila na bourse, so bato bavétéran babundanga na kobeta bango, ocomprend? Donc biloko mwa bongo, bato baya batya bambreyema, non. Mutu na mutu ana catégorie na ye. Donc nga mpe nakobima, nga mpe na nga numéro 1. Numéro 1 ya bato nyonso mayele. Oh. Malgré tout, bato bacelo ntango mosusu te oyo bape bayeli oyo ya mombaya pe na 5 ebeli ngwanda bo bakare kaka. Voilà. Yeli ngwanda te, noko andimaka yo. Ye nde. Oyo pena Jazz Kafule, ndenge apara fâché te petu wana nde souffra na RTGA opo ya ozongisilo. Canal 5. Ye mta Canal 5. Na Planète TV. Ni bozalaka po ya monoko. Na Global TV. Napesi bango tumbo te. Voilà. Bango ya famille. Ngai lelo namonaka mabe ya mo nde ekoma mama mosusu tosalaka mona yango ekoma kota na mitema. Surtout ça. Ekoma neti rando na kopo na kozali bato bakobomana yango. Moni neti ngai boye, kote bato bayaka ebele, nayaka te. Wana conseil ya Ken Piana. Ngai posa na ndokata Ken Piana pereke so esika bato bayaka babanga ata mosusu bakobundisa rien. Naya comprendre ke makambo nde boye, po tomonaka na kermesse kuna bato baswanaki, bajournaliste na nganda mo bakutani kuna, babundaki, bajournaliste na boîte boye. Boîte so na ye na oya na ndenge na nga na ntango mosusu na coin na nga moko boye, nana moto ba makambo ate. Mais ntango mosusu grand prêtre Light Buya ko bato kende boye, citoyen du monde, tokei. L'autre fois tozalaki nona bo mutu naloba noke professeur ke mutu ozalaki noko tonolia bato. Oh. Ah bon? Teacher. Chilo. Ah, the big teacher, the big teacher Chilo. Donc la ville est calme tant que na porte obenga. Ya solo. Ah, teacher, donc merci beaucoup pour l'invitation déjà, Valdi. Merci de Valdi. Valdi Tambwe, désolé Héritier Watanabe. Cette chanson oyo bato bakoloba, c'est une chanson mélancolique et les batou, désolé Héritier, c'était une façon pour lui de s'excuser devant toutes les mamans par rapport à ma vidéo sextape na ye. Elle a abusé de la femme et tout et tout. Par rapport à ta conception, par rapport ya ndenge otaleli vidéo et par rapport au yokel penda nzembo, parce que nous, nous restons aussi avec le musicien, tokoma pe na mwa oreille, hein, musical koyoka penza, parce que la musique déjà ezalaka son agréable à l'oreille. Donc heure yo oyoki yango, désolé yango, tu t'es dit quoi? Non, premièrement na comprendre kaka ke eza oyo mpe bato nyonso bazalaka na motema. So nayebi te soki ezalaki ntango mosusu, par exemple par procrastination. Ntango mongo nde ekotaka ye na sens e procrastination, moto mosusu ana pouvoir ya koagir, alingi asala likambo, mais mwa bolembu ntango mosusu to te na osala yango, azoramener bato basengaka yango. Bato mosusu bamonaki kotete ti s'excuse kaka te mpo bamama boye na boye. En tout cas lelo vraiment c'est ça onga alobaka chaque fois, lieu l'utile à l'agréable. En tout cas esali bien, esali bien kosakana te. Déjà facette préambulaire wana esali bien na bato mosusu, ntango mosusu babayaki Héritier, mpo bato mosusu bazalaka mpe na bakanda wana bao babayaki Héritier, babi te eloko déjà te, tobomaka moto, toboma moto. Esali mpena bien kosakana te. Bato ebe bandoza ntango mosusu abanda na générique. Mais désolé, en tout cas bato bazalaka na kanda na ye, bayeba kotya mwa mai na vino. En tout cas esali bien. Moni kozala leader d'opinion eza nzaka te, faut savoir communiquer. Faut savoir communiquer. Mutu moko talobaka, si hier le président de la République informé aux gens, aujourd'hui il n'a qu'à communiquer. Informer eza na banorme boye na boye, mais communication ekipaka te. Communication eza na bandenge ebele kosalela yango. En tout cas Héritier, félicitations. Nayoki déjà opesa daka couleur ya mi ange mi démon po Héritier pas parmi bato basalaka mosala bien, faut qu'on se le dise sans polémique. À départ à Bercy, moi, surtout côté générique, est-ce que Non, premièrement faut otala baorchestre wana nyonso, faut otala no bango baleader. Héritier so alongwe la team Wata, obanga teke Bercy akotelema nake tokumbela na baya, tokende ntina suka esimba te. Bato bando kota, bato bando longwa. Maison Mère tomona combien de départ, mais bazalaka Quartier Latin combien de départ, JB mpe na orchestre kabona katikati, bapipi batikala, mais vi ando okende azobeta kaka. Donc bango wana dinga boye, moto pamba kaka boye, so na na fimbu na fimbu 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 ekufa te, oyebi te. Ye moko prêtre aza wana. Donc Wenge eza nzete mosisa igwe. Na étape kozala siko étape, étape oyo bana baya kodiembelaka chaque jour, so okei pa okei kaka. Vraiment, donc sinon courage Héritier Watanabe. Donc désolé, c'est que bamama mpe je crois baaccueillir yango bien. Si, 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 naomona bacommentaire, namoni bacommentaire mange bato mosusu. Tala congolais. Parce que news moko mpe uta kobima, il paraît video mosusu mpe ngaki ebima susu ya ye ya sex tape. Toyokaki soki mpe fi moko boye na bapage yango kaka ya polémique, donc toyebi te. Loko ebimi te, gloire à Dieu. Mpo babi peut-être obima avant mi-ange mi-démon, mpo babi on dirait yaka système awata yaka bongo apparemment. Internet sikoyo, makambo mosusu tomonaka mabe a epesaka makambo. Oyebi yango neto, bato mosusu bato poto bayebi yango te. Awa nga namona bato mosusu na otanga akoma motu te, motu mosusu bana basi na bana mibali bapublier nde ezalaka bo bavideo sextape. Olie bato babengaka ntango mosusu bagele ye to bateya ye. Moto mosusu baka: "Ah, oke, namoni yo mystique, ah, fona ya kine, ah, oyebi ke oza mystique." Oyo eloko aboyi kosa mpe ya mosusu mpe ya complexe bakomobengi balo mamba boye, nga mpe nasala yango kaka, ocomprendre? Donc ma trop biso mpe le monde en envers, internet le monde en envers, donc ya kosakana te. Obato ozwi nango bamarché pyramide inversée, donc ya kosakana te te, tokende tokende. Voilà, Badi Tambo, Malem, Malem, lentement et sûrement vers la fin de cette émission. Donc, Héritier Watanabe, big courage à toi. Donc, Rose de la Penza, mi-ange, mi-démon. Donc, voilà, beaucoup de courage à toi, l'artiste. Donc, parlons maintenant de Ferre Gola, Papa Hervé aussi. Kasi toza moi analyse musicale. Si, merci. Regarde-moi, c'était une chanson au pays à qui eningisi mpe mon monde nde uta koloba chanson gospel, mais Ferre Gola na ba différentes émissions alekaki abaki ye forumba trap. Mabe te, tozela tomona kaka rumba trap. Ba artiste ya tosoutenir bango nde tosoutenaka bango, tosoutenaka bango. En tout cas, la chanson quoi, nini comme nani, Regarde-moi, natala yango na ngai nakoya te, nakosa bato ke te. Nga natalaka te rien, nga natalaka bato tuna bato bafingaka na bato basalaka bien, natalaka bato nyonso po kobenda mpe lo moko te. Moto afingaka ntango afinga kitoko mokolo wana po kofinga ezali mosu akoya kofinga d'une façon na métaphore, na figure de style. Oh, mais moto akofinga efinga baintellectuel boye nini, nakoki mpe kozwango mpe na bomba mona oso wana moto mona internet te, mpo na internet oyoka te. Ata moto aye pene ovali wana ayaya ebende na opesa chance te. Nga nabundi nga moko, moto na nga président Rigen Mdiaka na nga na loboko, nabundi nga moko ntina nakutani na bagloria Olangi, nakutani na bafrank Stema, nakutani na bapisha Nkimu, nabundi nga moko. Lelo ata moto mwana ayebisanga mo valdi mo nde boye mpo pena ozwa makambo ya danger mo likasa oyo kaka lava nango charge ozwanga te. Fo oyo oluka na 2016, ba 2017, ntango wana nana makambo te. Mais lelo lelo naomona pena éclairage, ah, que le champion Caps Kapangala Cashman Lokange. En tout cas, complexe wana eza te. Koenvier mpe nde sikoyo eboma biso trop, ebomaka bajeune, ebomi jeunesse ya Congo. Lelo monene bacommune lokola oyo nga na toyebi, po tozala na bacommune yango mpe yaya moko oloba boye mpe ekutie mpe faux. Mais bajeune lelo oyo, mwana jeune mosusu abulonaka te, asala eloko te, mais amoni aolata kitoko, aroule, aka na banganda chaque jour, basi ya kitoko. Olandela boye source azwilaka ata mosusu mwa lar wana, akendela banganda mpe ya forme boye, akoma ata mosusu homosexuel. Donc eloko ngo ezorégner makasi ya kosaka te, baresi. Donc eza kaka ke donc so okomi boye nde oza boye, fo okumisaka Nzambe yango, fo otyaka dîme. Très important. Un dixième. Fo kotyaka dîme. Ata motu moko azwaka na ndenge afo kuna apesaki mbongo, afoyalaka te. Mbongo okuta ata mosusu na vieno mo boye abeti mama na coopération na mikili, eza ya mabe to ya malamu, lar ne ekini ye moto mosusu kobulu to mosusu ya un dixième ya te, atindi avali zwa 1500 oyo ntango mosusu nayebi na 1500, nake ntango mosusu nalongoli ntango mosusu 150, nake tia un dixième na prai. Oyebi ke bord wana ekocouvrir na vie kuna. Olebeta sote esimba un dixième wana egangi eza koti na panier. Petit bopesaka na bino, nga mpe naobundela bino osala. Papa Hervé ki mosala eke kitoko, sauf kaka ke nasepeli miko namoni ye mo moni bato bayaka ye moko ya kotya bambriema, namoni bango nde badose moke mpo vie nakosa te. Un très bon chanteur, naloba yango na baanalyse na nga, mais vie faute ka ya communication. Bato bazalaka autour na ye, tout autour na ye, bacommuniquaka mpena bien te. Omoi ntango moto aa directeur ya marketing. Mais akomi ne porte parole, akomi ne moto ya kosala ba bras de fer na bato, asala mosala na ye te. Okopa ye mwa ye na télévision, ye po pleurnicher mpo na kopo ati biloko mwa babongo. Donc ezalaka mpena, c'est saoulant, c'est absurde, c'est kafkaïen. Saoulant, adjectif verbal. Donc saoulant komi verbe, pato soule kauka oki saoulant. Donc nakomi te gérondif. Vas-y Tambwe, donc merci beaucoup. Donc, faute du temps, donc j'espère que Valdi Tobandozozo est na analyse. Donc la porte est grandement ouverte à pona ye. Bomoni ye tosala mwa dio mwa mayele na mayele ekosalaka très bien. Mayele kutosaka ndenge internet so moko pena ya mama pena ke mama mosusu mpe mama bakolobela mpe ezaka ebele maketi, bamama bakolobela yango nde bato balingaka yango te. Bato yamo mpe différence omoni toleka awa normalement tokoluka la abentoka mpena bajournaliste vraiment te. Yomoni ati vie na so Charlie Prince ayaki na casquette ya journalisme, qu'il est journaliste, va perdre nyonso. Donc nalingi na basyllabiste mosusu ya vie nde atumbi yango déjà oyo azwa na ifasiki. Vie aza déontologie, makambo nyonso kitoko. Déontologie ya moko oyeba nini bepa o moto aza na ndako na Cité du Fleuve te. Wana yoyebi ke na droit éthique, déontologie ya journalisme na bapage nde na otala yango, toyaka mamosu, toloba yango baverset biblique mpo totergiverse monde. Na référence o Jean 3:16. Botala, botanga esika paragraphe boyoka mambo balobi. Ngai natanga yango, natala émission ya Juvenal Kibala na mwana ya Ferre. Oyebi émission wana siko mokolo yango nayebaka, natali nanga émission eleki apo so mpe 3 heures du temps natanga siko mponga natangaka nanga mwa trop, nekuta na bord wana nane Juvenal boso abiki ya journaliste. Donc abeti mwa côté mpo normalement vie privée oyo exposé na télé un moment d'infraction na boulot na biso. Mais so passé no par un youtubeur ya moto afuinaka lelo paparazzi, expression dinda moke ba youtubeur babunda makasi oyo no youtubeur okoloba nyonso olingi mpo na ndenge monde internet qui contrôle qui, moto acontrôle moto aza te. Ocomprendre, moto mosusu akoemettre luka mpena kwa na ye moko babomaka bato, azoloba ba n'importe quoi, bato bayebi esika avandaka te. Ocomprendre, eloko moko teke bamidala Taylor ape na bafane na ye mabe. Sikoyo internet yango wana niveau nesere wana, nayebi ye te, mais natalaka sikoyo, natali mwa delien moko ve na mo atindelanga na ntanga kombo te kabulela mare pamba abalabala moto nga nalelaka ye kaka ndenge aloba boye nabi oh mo mabe internet omo mabe motu moko yaka penake aosala mabe, aloba mabe, mais ana bafane nazwa code parce que moto abongo ochange te. Donc YouTube eza nango bongo, biso tomonaka ata moto tosalaka so ndeni, mais soki na baÉtats-Unis d'Amérique omonaka ya maboma oyebi ke grâce ya Chicher Chilo de big Chicher, mais c'est le warrior nini ya comprendre makambo mosusu mpo na côté anglais vraiment naka mwa faible. Yeba anglais tozona na ntiki mokolo na mwa mo bato baye te toyoka nzembo ya Miki Mineja so Miki Mineja oyemba nini ebise nini Chiche na nganda ngo botakisa na nganda bi abi. Donc tika na koloba ngo te namba makambo wana te. Donc nayokompake ah bato wana balekaka biso nalobi mabe okaka mabe. Abenga mpena bato bayokɔta na messe que la porte de l'église est grandement ouverte. Oh, kuta ti altar mambu tu lia na okomi nyonso kokolia bocomprendre omoni na memeli yango sikoyo na métaphore po bato batalaka biso bazalaka mpe ya mona bana, respect vraiment faut ezalaka ya amour. Ya moto obosanaka bato bakobetaka to na tikolo bango te que je suis intellectuel boye na boye. Faut bato nde baprouvaka nde intellectualisme yango, faut bato bakomprendre ah te mutu wana po ata na lingala okoloba makambo bien. Bamaiki Mokebai basalaka succès na baDaniel Nsafu, bandoloba na basala émission na bafrançais te, ka na lingala. Ngai nayebi vie moko boye tika natanga nkombo na afande, oyebi ye chef du gouvernement Tchakulenda azalaka na BCBG. Vie na afande ande kosala betanga bakao aoleka na télévision na RTNC, atie na charisme na ye kibomoto, atanga banchiki, ayosala émission nango na lingala. Sofia ando flashe babiloko moko boye na façon asala analyse ya question batuni ye, bati ah vie oyo ah pardon moke fe na biso lokola nani Roger Ngandu mpe. So nga biso bato nalandaka nde mpena bango wana. Po lelo na bato mosusu avec intellectuel, mais aloba buzoba, moni yo moto aréfléchir te na télévision. Et télévision baotala biso partout, surtout lelo internet, c'est au clair de la ligne, ndeko na nga. Partout baotala biso lelo, ezala natanga ngo bachaîne moko eloko araga te. Ntango mosusu baoyemettre me na kisenso courant eza te, kobaa na nga otala TV te, mais internet so batala biso lobi otala, so batala pa po 2 jours otala. Et puis sur place, partout ozali, atofa na Kive. Atova na Kive otala ta siko avantage ya bongo. Donc tobongisa kaka moke, tobongisa moke. Voilà. Merci beaucoup, Vadi Tokom Nasuka. Quelques dédicaces et puis mot de la fin pour que to kabwana. Oui, napesi merci na banso bazwa libako otala biso. So bomoni kote mona mwa monoko ebetaki libaku moke, bolimbisi. Tota bandeko na bino, bolimbisi vraiment. Ta banoko ya bana po ezalaka mpena monga na mona moto mosusu abi tala monga nabengi yo boye, mwana mare monga nabengi yo boye, tala mpoka na mwana, parce que mare atala ngai alingi nga te. So mwana balongola boye te, tonton Valdi, tonton Valdi, biloko mwa bongo. Donc tokabwanaka te. Bakanda mosusu ezanga ntina. Mosusu akoya na émission, aye afingi biso, biso ofingai na biso te. Yeba tofingi si tomesana. Nga asalaka na fimbu na fimbu, nga aso na soni te. Nayoka soni nyonso ke bafinga nga, bafingi yo, bafingi yo, babengi yo na telefone. Donc naye alemba nango. Donc ntongo soki ofinga, oyelekisaka r toza na bomoko. Lelo oyo mpe tozalaka ye mo baclin d'œil kota bandeko na so baoda effort. En tout cas toyaka tobetaka masolo te vraiment ya bamusique, kaka bamusique. Bandeko na so bazokufa fort. En tout cas président Fatshi, fungola miso, loka vraiment obunda. Oyebi nini, Baresi, lelo nga na so tovanda na Kinshasa à l'aise, tokomisa nga lokola mo baslogan ke na Est bato baoda effort, mpo Est eza mwa mosika na Kinshasa. So ezalaki na Bakongo awa to na Bandundu, Kinshasa elingi bando olela awa tema. Bandeko na so baka mwa loin, oyo mboka mpe ya mwa gaillard trop. Eomonaka bato ya poto balekaka biso na mamboko mpo batalaka biso boye. En tout cas esalanga mpasi. Tokutana lelo, tozwi bachance ya bafacebook, bawhatsapp, omona bato bazalaka kuna bapartage mayo ezali koleka kuna. En tout cas mpasi, makila congolais ezotanga banda avant banda ba 1800, ntango mondele na ba 1800 so ti lelo, makila congolais ezotanga ke ezotanga, ezotanga, ezotanga. Nzambe na biso mpe nayebi te. Bato basala makambo bakozwa fimbu te. Nga nakosenga mwa fimbu te mpo nga mpe na droit wana te, mais Nzambe bakotika te. Vraiment justice na ye mo esala. Baresi, eloko wana ezosala mpasi ya kosanga te. Tobeta yango kaka te. Internet doto na influence ya koloba makambo mosusu ezokóma. Nga na regretter, namonaka bato bawelaka baposte, bato bawelaka bake prêter baserment, mambo elekanaka kuna. Nga namona bavie na so ebele babunda Rosi Mokende akufi, bayeba kosala baémission boye na boye. Bato balobaloba tokoti kuna boye na bato bakotaka mpe na parlement na bavie na biso, bawelaka eloko ya liboso, bavote na budget na bango ndenge bakozwa bacar na kowela baposte. Bowela biso population te. En tout cas eza mpasi. Lelo na Kinshasa to ya kuna bakangi plus de 89 personnes na bamachete na commune ya Kinshasa. Baresi, 89 personnes. Donc 89 personnes bakopanza bango na commune ya Kinshasa wana. Donc bakopoudre Kinshasa, commune ya Kinshasa na bamachete na babandal. Mambo eza na bakisenso, mambo eza na banjili, mambo so kuna ezomataka, ezomata mpo nzala si tomesana nango, nzala si tomesana nango. En tout cas nyonso batalaki biso, esalaki nga mpena mpasi. Nga nakufelaki papa na mama. En surtout e biso bana mibali ezalaka mpena papa mpe. Ntango mosusu omona ngo, ntango mosusu mwa oyambaki père akufa liboso na mekaka nalenda moke, mais ntango mare nakufa na 48 ans, maintenant ozwa calculatrice, otala so mare so akufa na 48, bonoko to wana c'est que dans la vérité mare nakufa na 48 ans. Esalaka nga mpasi ya kosante so na raison nango. Grand mère na nga bokolanga akokisa 70 ans, akokisa yango le 19. Donc kana semaine oyo naobunda nasali surprise moko e aotala na ye te, aotala na ye mambo te. Nasali surprise moko ntango mosusu samedi mpona tikaka na ye, tikaka na ye vraiment. Ye siko asala trop. Père na nga na mère na bazalaki en vie, mais ye mutu atangisaka nga. Père na nga koma kuna basérie moko boto nakomi nazwi diplôme d'état bina wana nabulika obunda wa mwa mobali Valdi. Eske okende bango nabundela oke Angola te? Angola mpe kopesa makambo na courage. Okoke ba Paris, bapapa no bapele mavu ete baza kuna, badon Pedro baza kuna, Clovis Badiabe Gonefre grand prêtre baza kuna, bamare no bamirela Chikokolo bazalaka kuna, bamartine Chikokolo ya David grand prêtre baza kuna. Oke bundabunda koroba sabi non atanga ntshiki. Nazwa chance ya kotanga balicence wana nyonso. Nga azalaka so neti babengani yo na classe mpo minerval ekokaki te, oye na palais, okuti bandeko baosakana na balabala, babeta ta mosusu bale. Biso na nji tokola na bale, ebitanga mpe nakota moi soki obeta bale wana, soki na 17 heures ebete, ebake eza na espoir okozonga mpe nciki koba akobima na koyeba yo sala nini boye, okoki classe te te na babengana ye. Ngai moyeka nde ozana nde nde otoki bongo, tya uniforme, okezonga. Donc abunda fort, abunda fort. Voilà, abunda merci fort. beaucoup, Vadi. Donc joyeux anniversaire lisusu. Joyeux anniversaire na Coco. Na okatele parti oyo so toleki mpo surprise fois ezalaka surprise. Voilà. Mais so oleki na okatele, ayokaka mpe ke mpo aya mo ah, nga nano nayoka te ke obwaka nga. Oh. Bon, yo otalaka te babongo bongo ndeni ndeni. Oyo bato bakoyebisa nga te, mais parti oyo fona notindeli yango esali mpe bien. Voilà. Natikaka na ye vraiment ndoyisu ya mwana nga nanga na mwana. Nayebi chapa. Yo boya na o. Obala. Te, nayebi obali nano te, me wana mwana. Bolandeli ya. Ke wana ndeti. Mère mapata na yigo baa nango oya nango na temps opportun, na moment opportun, nde tomonaka bapapa Wemba te, tomonaka bapapa Wemba. Libala ezaka te, fo tya alliance. Libala eza na boyokana. Ta lelo nakoba ndeni libala ya malamu oyo bato bayokana, bavanda bien, ndenge ezobota bafruit ya baexauce, bazosisa baclasse ya minene. Yango nde libala malamu. Bato nyonso bakotya mpe bibende boye, memona papa na ko alongolaka yango. En tout cas, nasepela na couple yango makasi ya phénomène Igo de la Forêt wana. Tolonga basentiment musique na mare na biso si de Mapata. Natalaka kasi ko bapeti mpo nga mpena ndeko na biso vérité, nazalaka na mposa nazongela classe. So classe wana ya mindele wana, sangonaki bapeti baosisa yango na misu na nga boye, emo emotivaka ngai, emo esalaka nga mpena bien. Nazalaka mpena na posa un jour so nazwi chance mpenake na vie mpena ekomi stable, bamoyen ezali, fo nakende nciki. Normalement. Fo nakende vena na masa na nga, j'espère na bunda masa na nga mpena, masa ya président Rigen, lelo professeur na IFASIC, professeur assistant, aza na six cours na licence. Masa na ngai esanga bien kosaka te. Donc mikolo nakoma so riche po otanga trop ya no paragraphe otia mutu te. Nayebi. Merci beaucoup Valdi, c'était un réel plaisir de partager ces moments ensemble avec toi. Tout est bien qui finit bien, c'était la Valdi Tamboué. Donc avec lui, nous allons essayer d'analyser, nous allons essayer de parler de tout sauf rien. Alors mon numéro est affiché au bas de vos écrans pour les remarques et les suggestions. Laissez-nous vos commentaires, partagez, likez surtout. Donc vous tous qui êtes en train de suivre cette émission, vous likez, bah, j'aime moi, on a vraiment besoin, vous ignorez la publicité, s'il vous plaît. Et ça, c'est très bien. Alors, donc je vous dis un grand merci. D'ici là, portez-vous bien. Je remercie infiniment comme ça Jonathan Ngana, obésité financière, hein, obésité financière, je te salue. Daniel Delectar, mon ami, mon petit, mon enfant, mon fils, dès qu'arrive à Chia. Merci à toi aussi, Adji, d'avoir réalisé cette émission. Clin d'œil spécial à Jules Monamputu et Ghetto Kamazi depuis Montréal. Raïssa Martins, l'argent t'appelle Madame. Pourquoi pas penser aussi à celui qu'on appelle aussi Amolex Aigle Noir. Mbote, oyo eza Brown Cosmetic UK, oyo eza produit ya nzoto elongaka batache. Soki olingi kozala na teint moko ya bien, ya propre, oyo eza produit na yo ya kosala. Oyo eza mpona maboko, kolongola batache ya makolo mpe bagenou e bacoude. Oyo eza huile ekendaka na produit ya nzoto. Donc soki oza intéressé, okotindela biso message na WhatsApp. Voilà, bonjour, bonjour, bonsoir. Bato nyonso place bokotala biso, mbote na bino partout dans le monde, non seulement la communauté congolaise, mais les Ivoiriens, le Gabonais, le Français, partout où vous suivez Exemple de télévision, Barizi Baza, monsieur le journaliste na bino yeyo. Alors, je suis venu vers vous pour vous annoncer que désormais Barizi Baza, Exemple de télévision, tosali fondation Barizi Baza. Fondation ya Barizi Baza eza wana mpona koaider, mpona kosunga bato nyonso baza na baproblème, baoyo nyonso baza na baproblème, ezala baproblème oyo ekotouche peut-être social, bazangi ya kolia, bazangi ya komela. Nzambe atutisi motema na nga ya mokie oyo tokobanda kozwa, tobanda kokabola yango na baorphelin, na bana bitike, na baparent oyo bakomi déjà na baâge avancé, oyo peut-être batika bango na baveuve, en fait bavieillard, baveuf et tout. Tobanda kokabola na bango. Yo motu okozala touché, oyo banda kotala biso, oza na besoin, banda kocontribuer pas ata 100 francs, parce que la Bible nous dit: celui qui donne aux pauvres prête à Dieu. Alors soki olingi odefisa Nzambe bomengo na yo oyo ozwaka to mwa moke oyo ozwaka, okabolaka yango na bango. Alors tobanda oke komemela ya bango, parce que awa Exemple Télévision eza mpenza exemple. Donc toza wana mpona ONG na biso oyo tolance yango, accompagné avec Yannick Chamba, qui est mon sponsor, qui est mon boss. Ye moto aza mpenza touché na likambo yango. Abi Baresi, pourquoi pas 100 francs? Nga mpe nazwaka, tokabola yango na bana bitike, baorphelin. Tobanda kokita, tobanda osala descente. Alors numéro na biso ezalaka affiché wana. Yo moto ozotala biso, oza na elamba, oza na carton, obanda otinda bapaire ya bachaussure ya bana ya baage nyonso, osangisi kaka, tobanda omemela bango epai na biso. Eza en toute sincérité, tosali yango te mpona kolia mbongo to mpona kosala nini, mais c'est une question de conviction, une question ya motema. Donc nde toza touché, accompagné de Yannick Chamba, oyo alobi ke Baresi baza na contribuer na vision na yo pour que to aider baorphelin. Donc motu to kotala biso, oza na besoin oyo aider baorphelin, kohésite te, benga biso. Adresse ya kitoko yango oyo, Exemple Télévision. Merci, merci, merci. Fondation ya bino yango wana. Merci beaucoup. Voilà. Ya sika eye, ya sika eye. Exemple Télévision eboti Barezi Baza TV. Merci beaucoup à tous nos abonnés. Merci beaucoup na ba fanatique bolinga ngai. Barezi Baza TV. Donc BB TV. Eza rien que pour la production de vos artistes comédiens. Kuna bowanda ozwa kaka bafilme congolais. Monsieur le producteur Mathieu, nga Barezi Baza ya bino, mopanzi sango ya solosolo, nasaleli bino Barezi Baza TV. Mama, papa, yaya, leki, partout dans le monde oyo osepelaka na savoir faire na ngai, oyo olingaka mosala nasalaka mpo na bino, kende na YouTube, beta Barezi Baza TV. Place bakomi s'abonner en rouge, oclique kaka tin, omona cloche moko ya notification, ngonga moko yaka mopanzi ya s'abonner, oclique wana, ofini na toute bando, ozwa bagag, batélé réalité ya baartiste, bavie réelle ya baartiste, batélé surprise ya baartiste, bowanda ozwa bafilme congolais ya baartiste. Donc ezalaki Zéro Bêtise, mais na préféré na change yango, ekoma Baresi Baza TV. Bato ebele bakotuna Zéro Bêtise, nalongolaki yango, ekomi Baresi Baza TV, mais Zéro Bêtise eza kuna. Donc kuna pas de bêtise, zéro bêtise na kati ya Baresi Baza TV, pas de bêtise na kati ya Baresi Baza TV. Bon, nozwa bafilme éducative oyo bwanda otala yango, papa, mama, leki, bana na salon, tobona biso. Oh. Baresi Baza TV, bosala erreur te. Baresi Baza TV, BB TV, Baresi Baza TV, chaîne YouTube na bino oyo eyeli bino baactualité, bathéâtre congolais, bafilme congolais oyo bokobanda ozwa yango en bonne et due forme kaka na kati ya Baresi Baza TV. Abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Yo mpo oyoki sango, partage sango. Yo mpo oyoki sango, partage sango. Batutu ya kati ya Exemple ya Télévision, bokima mpe mbangu na Baresi Baza Télévision. Baamoureux tu ya théâtre, batutu botalaka SB TV, batutu botalaka Bellevie TV, batutu botalaka Naomi Barcelone TV, Fanny Masudi TV, bachaîne tout ediffusaka bathéâtre, Baleke TV, batutu oyo badiffusaka bathéâtre. Alors bokima mbangu, boki osabone mpe ya Baresi Baza TV. Ya sika eye, Baresi Baza TV. L'excellence, c'est nous. Le savoir, c'est nous. Le bon travail, c'est nous. La qualité, c'est nous. Baresi Baza TV, vous ne serez jamais déçus. C'est parti, abonnez-vous. Je vous aime, je vous aime. Abonnez-vous sur Baresi Baza TV. Bye bye. Ezala te mpe ekomi na Bruxelles, na Kinshasa. Ceux qui transfèrent de l'argent régulièrement vers la RDC, il y a une nouvelle agence faite par notre sœur congolaise qui voit déjà le jour pour envoyer de l'argent en direct, directement vers Kinshasa, et c'est 24 heures sur 24. Pasi ya konyokoma na baagence esili. Outaka ndako, oyaka ville, outaka Selemba, oyaka ville, outaka Bumbu, oyaka Matonge, outaka Barumbu, okendaka Matonge, outaka Limete, okendaka boye, esili. Kaka na ndako, mbala moko. So oza na M-Pesa, batindeli yo wana. Airtel Money, batindeli yo wana. Tigo Cash, batindeli yo. Ezala te mpe ekomi. Pour ça, il faut contacter l'agence SMS de la sœur Séverine Munchua Sevastro. Eyaka Europe na Kinshasa. Agence de transfert ya sire à domicile, batikeli opaa na ndako, ebimeli opaa na telefone. Mama Séverine Muswa Sevastro asisi masolo wana. Yo bengaka numero napesi yo na Belgique, partout oza na Europe. Obengi bengi 0032 48 344 22 51. Yo benga kaka mama na bino kaka place avandi mbongo ebimeli na telefone. Vous allez sur son Facebook et vous allez poser toutes les questions que vous voulez. Vous aurez toutes les informations qu'il faut sur l'agence SMS. Allez, check. Yo benga kaka numero wana. Merci na yo mama Sevastro. C'est véritable vrai chéri. Miso wanyao. Mama na bebe aza na tante ya komela bato mbongo aza wana kutu te awa na Kinshasa kaka numero eza moko opesi kuna bengi 00243 code mboka ya RDC 89 031 62 86 batindeli yo mbongo ezala te mpe ekomi kaka nga kisi nzoka kaka nandimi ye mpo nga nasi nazwaki nga nasi nazwaki quoi. Merci beaucoup, je vous aime tous. Confiance kaka, benga numero wana, agence ya sir. Merci, thank you. Thank you. Coucou mi yaya, mi maman, mi papa, baya mibali, baya basi, bino nyonso, ba gros bisous na bino. Je vous invite de vous abonner massivement à la chaîne nanga YouTube Queen Joy B Official. Donc na Queen Joy B Official tokolobela nyonso et surtout mingi mingi nos stars congolais quoi, nos artistes, nos actrices, nos acteurs, bango nyonso tolobela bango nyonso. Il est temps de valoriser notre culture. Donc malgré que moi ba français na balinga ekoma passe, mais tobundana nango kaka. Donc je vous invite de vous abonner, vous serez pas déçus. Donc quand même je pense que nasali bien na français, hein. Donc basabona kaka. Donc ba bisous na bino. Mouah. Exemple TV kitoko, rien à dire. Abonnez-vous massivement sur Exemple TV. Bato bolingaka nada encore ekomi ya sans perruque boye, faut bosabone, bosabone na Exemple TV. Ça Exemple TV. Babi bosabone ebele na chaîne YouTube. Exemple TV kitoko, rien à dire. Yaya nde toyokaka ba exemple à suivre, cette fois-ci Exemple TV. Songo yeba exemplaire ya nzoto na yo yaya, s'abonner. Exemple Télévision, c'est vraiment un exemple à suivre. Il n'y a pas de polémique, il n'y a pas de conneries, il n'y a pas de... C'est vraiment... Eza na lignée, eza na nzela. Poso na misuni nyonso susi emema ye Barezi baza na biso na lelo. Ah, Barezi baza. Exemple TV kitoko, rien à dire.